Aleluya. Que Dios nos bendiga. Entra. Bien-aimé, tokota. Comme Nathan a quitté na biso ya lelo dimanche. Nzamba pambola yo moto. Oza kobongama po asiste na kita lelo. Que Dios te bendiga, hermano, hermana. Que Dios te bendiga, compañero de lucha. Nzamba pambola yo, yo moninga ya molongo, yo ndeko oyo, todo vivre na mokili oyo. Te invito a orar conmigo. Padre amado, gracias. Gracias por este momento tan maravilloso. Y estoy aquí como un instrumento que tú has escogido para divulgar la palabra de esta mañana, de este domingo. Bendice tu pueblo. Bendice cada persona que escuchará esa palabra. Prepara su corazón. Sea como una buena tierra, esa tierra que recibió una semilla y esa semilla se multiplicó. Padre amado, gracias porque aunque estamos confinados, pero tu palabra no está confinado. Aunque estamos encadenados, encarcelados, pero tu palabra nadie lo puede encarcelar. Bendice al que todavía no ha entrado, toca su corazón para que venga y responda en esa invitación. Padre amado, si alguien está perdido, no tiene realmente la idea que un día tú vendrás a sacarnos, toca su corazón y como una sola persona, danos el entendimiento, quítanos la distracción, danos paciencia de escuchar en nombre de Jesús como una sola persona. Todos digamos, gracias Señor Jesús. Que Dios te bendiga, que tú estás a otro lado. Zamba pambola yo ndeko oyo zoyo kanga. Izaluza awa na Bilbao, izaluza na mboka mususu. Mais Facebook, il faut permettre yo Holanda. Merci yo mutu oyo ozape confiner lokola biso. Et molimo esimbi yo kota kade na message oyo. Ko zapete, ko déplacer te zala awa po ete Nzambe alingi koloba na yo. Bien aimé, merci. Tolalaki na bato ebele lobi, musu balamukaki na biso te. Et biso ato comme déjà 12 heures passées. Toza pe na bao tolamukaki mingi pe bakomi te. Non que po baboyaki me po Nzamba permettre te. Bible na biso ete Nzambe nde moto azwaka pema ya moto pe akendaka na yango. Alors biso toza na bomoi. Bible lobi ete bao nyonso baza na pema o bazo respirer bakomisa Nzambe. Yango te kokomisa Nzambe. Zwa lokumu au nom puissant de Jésus na yebi ete toko kende. Bien. Rapidement tokei na toke ko pointer na Josué chapitre 2 verset 1 à 24. Josué capítulo 12 versículo 1 à 24. To pointer Josué chapitre 2 verset 1 à 24. Bien, to baki ici Josué chapitre 6 verset 22 à 25. Nazongeli. Vou répéter. Josué capítulo 12, de versículo 1 a 24. Todo el capítulo. Y Josué capítulo 6, versículo 22 a 25. Bien. Antes de darte el tema, quiero leer un versículo. Voy a leer Josué capítulo 12, versículo 21. Bien, nous avons Josué chapitre 2, verset 21 pour na pesa yo thème oyo na lingi to kabula lelo, dimanche à lelo. Pesa ngai vraiment attention. Ainsi dit c'est la Bible, Josué capítulo 12, versículo 21. Ella es una mujer ramera que estaba dentro de Jericó
Ella respondió, sea así como habéis dicho. Luego los despidió los dos espías y se fueron. Y ella, esa mujer, ató el cordón de grana o roco a la ventana. Ella respondió, sea así como habéis dicho. Luego lo despidió y se fueron. Y ella ató el cordón de grana o roco, como lo quiere llamar, a la ventana. Ye akangi singa ya motane na fenêtre. Bien, nuestro tema ahí está. Si tú estás conmigo, el tema es en el versículo 21 de Josué capítulo 2. Ata el cordón grana o roco en la ventana de tu casa. Digo, di a tu amigo, ata el cordón grana. El grana es roco en la ventana de tu casa, o tu vida, o tu familia. Ata el cordón grana, es que es roca en la ventana de tu casa. En français, attache le cordon crémoisi, bien rouge, à la fenêtre de ta maison. Bien, attache le cordon cramoisi. Cramoisi es roco vivo. Cramoisi à la fenêtre de ta maison. Lingala lo bibo. Yumto uza upointe na lingala. Kanga singa ya motane na fenêtre ya ndako na yo. Alléluia. Ukangi kanga singa ya motane na fenêtre ya ndako na yo. Na fenêtre ya bomoi na yo. Pesanga ma bien. Bien. Es nuestro tema de esta mañana. Y tú verás que la historia era el pueblo de Israel acercaba o entró en la tierra, cruzó en la tierra prometida, estaba cerca de entrar y era importante. Josué como comandante enviaron 2 espías a explorar Jericó y cuando entraron, como Jericó era realmente cerrada y nadie podía entrar y nadie podía salir, vivía una mujer Rahab, que era ramera, y vivía en el muralla. Su casa estaba en la muralla. La muralla era la protección de la ciudad. Y el versículo que hemos dado, lo prometieron los espías a atar el cordón grana en la ventana de su casa, para que el día cuando ellos vendrá a destruir Jericó, ella tenga la salvación. Dis conmigo amén. Bien, bien aimé, na lingina pesa yo ata quelques types pour tout mega pour avancer. Thème de Josanango, tolobi kanga singa ya motane na fenêtre ya ndaku. No toyebi fenêtre, toyebi ndaku, mais tia yango na fenêtre po eza lokola signal ntango bango bakoya bakoka ko boma te. Bien, nalobi na peso avant nakota na koteya na peso 3 types et cause appelle 4 mais na pesa na 3. Bien, premier type po tolobi thème tozwi yango na kokanga singa ya mutane na nini. El cordón grana o roco, símbolo de aspecto de la muerte de Jesucristo. Un ser saint attractif. Na Bible. Singa ya rouge wana o eza lokola makila, eza symbole ya aspect ya liwa ya Yesu Masiya. Tant tozoba makila, tozomona déjà liwa. Pesanga me bien. Na bino tozopesa ba type. Oyo wana na lobino na tonga lelo kanga, ezo symboliser symbole ya makila. Alléluia. Bien aimé, tu es dit que tu as confiné. Alors, na Exode chapitre 12, va pesa gibiso, comme el sangre pascual puesto en la puerta
de casa en Egipto que alegó el juicio del ángel destructor. Dans Exode chapitre 12, babaki na bango ke batia makila na baporte na bango. Bite ezalaki pour éviter ange oyo aya kobebisa soki amoni makila abebisa te. Alléluia. Mais awa place tozoloba balobi batia singa ya rouge yango moko ka symbole makila po mokolo oyo jugement ekokota na Jéricho bango bazala sauver na jugement pesanga main bien. Alors na oyo nalobi que el cordon grana símbolo de apariencia o aspecto de la muerte de Jesús un ser sin atractivo. Olingo pointe ba verset pointe Salmos 22 versículo 6. Puis Somme 26 verset 22 pardon verset 6. Ahí tú verás está escrito yo soy gusano no un hombre, oprobio de los hombres y despreciado del pueblo. Abinga nazali motote me nazali kaka nkusu nyama moko apamba oyo batu bazopesa respecte po nazala na apparence te. Alléluia. Y estamos hablando de la apariencia de la muerte de Cristo que tú pondrás en la ventana. Alléluia. Bien. Tú lo puedes apoyar en Isaías 53 versículo 2 y 3. Salmo 22 versículo 6 y Isaías 23, Isaías 53 versículo 2 a 3, donde leemos que no tenía apariencia nada, no tenía atractivo, ¿quién lo podía mirar? Balón de dolor. Y esa mujer pone realmente ese símbolo que no tiene atractivo, solamente es un cordón, pero rojo. Alléluia. Entonces, on a quatre symboles. Bien. Premier symbole, on a un cordon. Deuxième symbole, los dos espías, símbolo de mensajero ou informador, que lleva la palabra. Des messagers, des espions. Au bas côté de Jéricho, ils ont symbolisé ba messager, ba informateur, au bas au même liloba. Y cuando llevamos la palabra, llevamos dos cosas, la gracia y el juicio de Dios. Digo conmigo amén. Marc chapitre 16, verset 15 à 16. Des informateurs bazaro mema jugement, puis bazaro mema ngolu, puis ça amène bien. Alors, tant moi ça yambaki bango, ayambaki ngolu. Et mboka mobimbe boyaki bango, bakoyaki na jugement, puis ça amène bien. Alors na ozonge la suma la makambo ti so bosani yango ekomi folu kwa ngobenga ngata na telefone. Symbole ya makila oiza aspect ya liwa ya Yesu Masia bien aimé. Tozolo ba ata le ngolo ba ko unir. Alléluia. Kuntai. Bien aimé. Sangisa vie na yo na vie à Christ. Bien, na peso deuxième position. Yezali ba espion. Et troisième type Rahab. Rahab agi mwasa ndumba. Azo représenter ni nakata ya texte oyo tondoloba représenta o ese símbolo de la nation ya ba païen que comparte pour la fe en común con el pueblo de Dios el gozo de promesa. Bien azonge na lingala Rahab azo représenter to symboliser ba païen oyo bazo kabula kondima na libota ya Nzambe na esengo ya bilaka. Pesinga mea bien. Alléluia. Là, c'est comprendre. Alors, en Éphésiens chapitre 2, verset 11, 19. Éphésiens 2, 11, 19. Bible lobby. Na mikoleleki ozalaki mutumoko ozalaki sans promesse, sans maka. Yo otanga ngo pour Éphésiens chapitre 2, verset 11 à 19. Alors, Rahab oyo tokomona akokoma mutumoko akokota na libota ya Nzambe. Et eza balobi aza mwasa ndumba ramera. Mwasa ndumba awa ezolakisa persona sin honor degradado en medio de su pueblo. Tamba babi mwasa ndumba mutu moko azanga honneur. Babi ndumba mwasi. Ipui ezapela bandumba mibali. Mutu moko enanu aza païen de azana honneur te loba azana honneur te.
Alléluia. Tant que vous avez honnête. Les autres comment dans l'église. Mutu musa zo mona kaka oyo mtazanga honnête. Ah, oyo le côté, oyo le bien aimé. Tuna mutu wala mona abatu bongo. Okangisi ya mutane. Osangisi vie na yo na Christ pour mukolo ya jugement. Bien aimé mukolo ya jugement ekomona na soko okanga vie na yo na Yesu. Soki vie no pesa ko kabwana ekoyebana. Alléluia. Yebsa ndeko koyebana. Bien. Il y a peut-être 3 types. Surtout que le quatrième type, c'est Jéricho. Jéricho, c'est l'image. Il y a neti mukili. Neti mboko nzamba lingi ko voit l'interdit. Nzamba lingi ko longola yango. A éliminer yango. Pour ma bien yango eleki. Pesa nga ma bien. Alors bien aimé, un jour, mukili, tout le monde yango tika la vide. Pour nzambe, soki ma bien eleki. Quoi que ma promesse ezali, mais mukili oza lokola Jéricho. O nzambe alingi ko éliminer. Mais yo, na ebiso na tongwa lelo na message na nga encouragement na message na nga oyo ya ko anime yo kanga singa ya motane na fenêtre ya ndako na opesa ngame ya vie na yo. Bien aimé, jugement ekozala de notre lobana yo les deux espions okozwa pe image ya Apocalypse chapitre 11 les deux témoins. Ce sont les mibale ya ba espions. Bible omina biso na Matthieu chapitre 21 na verset 1er. Et Yesu atindaki des disciples comme des témoins baki niko libérer punda na mwana punda oya saki okangama yango image ade opesi ngame bien bien aimé na tongwa lelo pe nzambe azotinda des témoins na ye des espions na ye po akoka ko libérer yo na famille na yo opesi ngame bien. Alléluia. Bien. Nde na otopesa deja ba type na opia lisu ba type yango te soko rataki okotaka retard okoyoka yango soko kozongela boza malamu kuna bozopesa nga bien na osenga bo contrôler ale msomo na ekati na azoloba loba kaka pamba. Bien. Ata el cordon grana o rocco en la ventana de tu casa. La Bible nous dit, la Bible nous dit na Acte chapitre 16 verset 31. Ezaki na mutu moko oyo aza okengela ba prisonnier et Bible lobi ye atunaki ntango ya kotala ba prisonnier bazalaki te bakimi atunaki eloko nini akoki kosala mponga na bika et réponse azwaki na mutuna na ye elobi boye na nde na bino na Acte chapitre 16 verset 31. Crée en el Señor Jesucristo y será salvo tu y tu familia. Alléluia. Ndima na Yesu Masia okobika na famille okobika. Bien aimé tozomona Rahab oyo abikisaki non seulement molimone mais abikisaki na famille na ye. Nasi na pesi biso de sita Josué chapitre 2 mobimba na Josué chapitre 6 22 à 25 place la conclusion. Ça va bien. Alléluia. Bien. La fe sin obra está muerta. Como es el cuerpo sin espíritu está muerto. Nabino kondima oyo ezangi misala to kondima oyo ezana action te eza kondima ya kokufa. Babi lokola nzoto oyo ezana molimo te eza nzoto ya kokufa. Alléluia. Omona yango na Santiago capítulo 12 versículo 26. Santiago 12 versículo 26. Tú lo leerás desde 14 a 26. Entendiendo que la fe sin obra está muerta. Aunque hoy en día decimos que no, nadie es salvo por las obras. Pero una persona que no tiene su fe, no está en acción, es como muerto. Di conmigo amén. Bien aimé, todo le monde a mwasi oyo andimaki atiango pe na misala. Non seulement andimaki azamba ba espion net le lobiso yambi Yesu, mais olakisi te na misala to mona ngotango to mandokita. Bien. Et pour la fe Rahab, la ramera, no pereció o no murió con los desobedientes porque recibió los espías en paz. Hébreu chapitre 11 verset 31. Romona nkuna. Balbia na kondima mwasi ya ndumba akufaki te po
akufaki te elongo na batomboki na barebele babengi mboka mba Jeriko barebele me ye akufi te na barebele mpe bapesi motivo mpe mpo ayambaki bamessager na kimia loba nanga na kimia bien aimé ntango oyambi messager oyambi message pesanga amen ntango na ntongo nga azoteya awa ntango so ozomona kaka nga azoteya e ozalaka na posa ozape mpo otala no eloko mosusu bien aimé nga na kose sacrifie soki oyambi lilobo nga azopesa yo oyambi moto yatindaki yango na bino Hébreux chapitre 11 verset 31 Bible elobi ete mwasi oyo Rahab kombo na ye mwasi ya ndumba akufaki te elongo na batomboki po ayambaki ba messager esprit ya son mensajero son testigo na toloba no Apocalypse chapitre 2 des témoins na toloba no Matthieu chapitre 21 des disciples na toloba no ba makambo ebele tango Christ aza kotinda bato mibale ezalaki image oyo ya ba messager to ba espion messager amemaka message po ayambaki bango na kimia. Bien. Si tu apprends dans Matthieu chapitre 10 verset 11 à 15 et Matthieu chapitre 10 verset 11 à 15, Bible lobi tango Jésus a otinda ba disciple ba kinote ya sango malamu. Albaki so koti na ndako ba yambi yo babi la paz queda en la casa digna. Ndako ba yambi yo malamu. Pe na yo etikala. Bien aimé na ebite tamso koti kwa na Facebook po balobaki ke to banokota bakilte yo po koti no kaka. Mais bien aimé okoyi kokota na yo. Mais soki ndako no eza dinte, ndako no eza vi na yo. Ndako no eza vino soki eza dinte pe oyo nga azomema yo kotikala te pesanga ma bien. Noka kokoti bien aimé nga azosala œuvre oyo ya esprit. Nga aza lokola messager. Nga aza lokola moko ya les deux messagers. Naza lokola deux témoins oyo batindi na Jéricho nakende kospionner pe na ya kopesa message. Alléluia. Et na édition messager amemaka des choses, amemaka ngolu pe amemaka jugement. Alléluia. Bible na biso na Mark babi bokende sango mokili mobimba botia sango malamu oyo akondima yango akobika yango lobiko akozwa ngolu et oyo akondima ta kozala condamné yango jugement pesanga na bien. Alors bien aimé nazoloba na yo na Ancien Testament mais nazomema na Nouveau Testament pour comprendre. Nazobeti lo lisolo te. Nazo actualiser message oyo pour oko comprendre nga yango na bino na Matthieu chapitre 10 verset 11 à 15 balobi ndako eza dine kimia na yo ekotikala. Alors tolobi Rahab ayambaki ba messager na kimia ndako nezaki dine kimia netikala et omona balandaki bango po kuno soko koti fo ba ezaki na muraille ba clôtura ye ndako nezaki na muraille na fenêtre nezotala ngambo ya libanda. Bien aimé Bible omina biso na delantario mukolo oyo jugement yo ebinengi Jéricho kweyaki mukolo jugement na Nzambe ekotaki na action. Bible elobi na biso boye miraille kweyaki mendako ya Rahab kweyaki te pesanga ma bien ozokanisa miraille zaki mire mo batongi double na kati batiki vide batie protection mais na cri kaka na cri miraille kweyaki ndako netikalaki loba ndako netikalaki. Bien aimé lokola yo soko yambi message yo na tongo lelo koloba ngati oza mondimi na otopesa de ya ba type Jéricho eza image ya mokili mwasa ndumba na a mutu moko oyo enanu aza image ya païen oyo azalaki peuple ya Nzambe te oyo ayambaki nde liloba Nzambe et deuxième position na ye azalaki ndumba mutu moko azalaki na dignité te. Alléluia. Tant que vous êtes ministre, tant que vous êtes mwasi moko distingué, tant que vous êtes spécial, ba manzaka, ba fier. Alléluia. Mais oyambi ba messager te, oyamba message o te atongo alelo po déjà so lemba. Alors bien aimé, na memeli yo message. Na kata message ils ont deux choses. Ils ont la sali nous la salvation et na memeli yo condamnation. Alléluia. Bien. C'est vraiment important. La fait en action nous justifie.
kondima oyo ekoti na misala nde tozotolobota nde topesa nde baverse nasi yo mozolandanga ejustifiaka biso. Bien, na kati ya sali tozalaka toujours na 3 thèmes nde nateyaka biso. Na kati ya sali tozala na 3 choses ou 3 pas. Et la salvation est un grand thème de la Bible. La salvation tiene 13 pasos importantes y nada más. Première est la justification. Deuxième est la sanctification. Troisième est la glorification. Nyonso mabengango lobiko. Loba lobiko. Alléluia. Alors, mutu moko tako kota na sanctification soko za justifié te. Opesinga me bien. Et mutu moko te akoki ko doubler a sauter akende na glorification. Na nkembo soko aleki na sanctification. To Bible obi personne ne verra Dieu. Quand on non verra Dios, si nous entrons en la sanctification. Lokola mutabengi bino aza mo santu, lokola muta justifié bino aza mo santu, bino pe bozala ba santu. Nazolo ba note na Saint Pierre, nazolo ba note na Saint Kingani, nazolo ba note na Saint lingolo ba mondimi wa ya mili lo banzambe akomi mo santu. Pesa nga bien. Alors, na pesio eloko na kangia wa po nazama mambe bela ko ba na bike na aussi sangote. La fait en action nous justifie, on appelle ça que 3 pas, et justifier biso, i nous da la fait en action ngoloba, ondimi, kondimande sukika te nandimi yeso lokola mo konzipe mo bikisite, mais o lakisi yango ba to démontrer yango nde tozolo ba jeudi, o refléter via Christ. Yango to bengaka la fait en action nous justifie, i nous da el acceso, et puis ça biso accès à la sanctification. Tant que justifiera biso, va permettre biso to kota na nzela ya bosembo to ya sainteté. Pesa nga men ya ben. Elle trampoli na bino sanctification ezali lokola trampoli ezali nini? Trampoli ezali eloko moko ba table moko batiaka mpona odenda o sauter plus. Pesa nga men. Ya ona bino sanctification ana identifie yango lokola trampoli. Justification peut se accès na sanctification. Sanctification elle trampoli de la gloria. Trampoli à gloria ngoloba oyo kopia biso to sauter to comme na gloire. Na peut 3 choses. Les enseignements ya makasi oyo na ko zo apeta na développer yango na ndenge to lingi bien. Rapidamente 2 espias llevaba con ellos la palabra que tiene 2 cosas. Na bino 2 témoins, 2 espions. Yango moka ba memaki kat na bango message ya Josué. Alors tant to lo ba Josué to yebi Josué elingo lo ba na hébreu Yosua. Josué elingo lo ba Yosua. Yosua elingo lo ba Jéhovah et Salvador. Alléluia. Et to zomona ye azopesa image nzambe atindi message na ye, atindi ba témoin na ye ba ke ne ko espionner pe ba ko pesa rapport. Ndenge nazo biso ndenge tokena koteya Yesu alobi soki bayambi bino na ndako wana eza dine pe na bino etikala. Pesa nga amen. Alors des témoins ndenge nataka koloba no déjà si nalobaki yango bamemaki sali na jugement yango tomemaka meme nga azoteyo na tongo awa nazolakisa oka lobiko mpe nazolakisa jugement. Alors maloba na nga so obwakisi yango mpo omoni eza maloba mutu me nga batindi nga kotinda. Alléluia. Pesa nga amen ya bien. Alors nel Josué 12, 24, donde termina el capítulo 12, tu verras, na lubino ba Jean wana baza ba charger Bible lobi tant bazongi diera a Josué na lubino Josué chapitre 2 verset 24, Jehová ha entregado toda la tierra en nuestra mano. Todos los habitantes del país tiemblan ante nosotros. Alléluia. Dega bakendaki deba eko pesa rapport pa ya Yosua ba bien nzambe apesi biso Jéricho. Alléluia. Po mboka mobimba baza ko banga lo bazo banga. Alors bien aimé nanu Jéricho ekwete mutazolandanga mais déjà me ba mesaba eko ba sito zwimboka. Alléluia. Alléluia. Bien aimé tangu yo ozondimela nzambe toute adversité nyonso ezobanga victoire des angamu na yo tomoni yango awa exemple yabade témoin oyo los agentes tenían una palabra que establece la gracia y la liberación si es aceptado ndeka na utolobano ba Jean wana bazalaki na liloba
oyo ya ngolu oyo ekangolaka soki bayambi yango pesanga amen. Bien aimé, lilobonga azoloba na Bible lobi na biso Moïse ayaki na loi et Jésus ayaki na grâce. Alors, quoi que grâce ezalaki banda dans l'Ancien Testament, mais nazoloba no grâce selon Jésus-Christ. Wana Ancien Testament benga ngo grâce selon gouvernement ya Nzambe, selon loi na ye. Alléluia. Et dans le Nouveau Testament, ngolu o Yesu ayaki na ngo ezoloba te ke o ayaki na mibeko ayaki na ngolu. Alors, bien aimé, bapesi biso liberté na kati ya ngolu. Bien, c'est par la grâce que nous sommes sauvés. Ngolu, batali na douté, tout le monde a mwasi oyo, so bazaki batala mamuna salaki, akoki pe kobika te. Alors, des témoins oyo, bangonde mtu bazo kenoko établir ngolu, pe na ko libérer soki liloba yambami. Establece el juicio si es rechazado. De naturo bano. Soki lilobe yambami, tiki ngolu na bango pe liberté koti et soki li lobe boyami so babwaki li loba oyo jugement ethically. Alléluia. Na utakoloba nango déjà dans Marc chapitre 16 verset 15 à 16. La Bible lobi était id en todo el mundo predica el evangelio, el que creerá será salvo, el que no creerá será condenado. Bien aimé, koloba te ka atango ndimi li loba Nzambe Obikimba moté. Bien aimé, actualisation, lamentation. Bible dans chapitre 3. La palabra de Dios se renueva cada momento. Cuando Dios renueva su palabra, directamente es actualizado. Es a mañana, ngana iko actualiser lo banzambe. Ko bangate ngasi na ndima Jésus. Chaque fois ozoboya liloba ya Nzambe ozobwaka yango, chaque fois ozo préparer jugement na vie na yo. Yango na yaki na parole oyo. Bien. La fe en esta palabra conciencia la persona que la recibe. La fe en esta palabra conciencia la persona que la recibe. Na lobi na yo kondima na liloba oyo ba messager bazo mema tonga nzote yo e memaka mutu na conscientisation et conscientisaka mutu oya koyamba yango pesanga me bien tomoni mwasi ndumba tomoni na bino première image aza païen azo représenter ba pakanu nyonso oyo tozalaki et aza susu mwasi ndumba bien aimé liboso na ki païen eza déjà ngambo ya monene. Deuxièmement aza na kati ya ba païen landanga bien aza na païen. Deuxième, na kata ba païen, azana dignité te, lo bazana dignité te. Ozoma oyo mukili to vivre, biso tu bata masumu, mais na kata mukili oyo bato mususu munenga muta masumu azoba o azelo côté. Oyo mutu azanga tina. Alléluia, yango image ya mwasa ndumba oyo azangi honneur. La fe en sa palabra conciencia la persona que la recibe. Bien aimé, tango yo yambili loba oyo ba messager bazo memela yo. Au côté na conscience, le bon côté na conscience. Alors que le bananga te kasina yamba Yesu te, na bino lilobe se renouvelaka. So nzanga pesi message o lelo, abitia singa ya motane na fenêtre ya ndaku na yo. Bien aimé, soko yo tie yango te, jour à jugement, elingo la sa atar na kaseliano. Atar elingo ba ko unir. Mutazola ndanga ko atar elingo ba ko kangisa. Alors na bino na mutu oyo azalaki na valeur te, aspect moko ya mutu moko azalaki na valeur te, akufaki sini aliwa ya Kriste e na Egypte ezalaki makila na ye awa balobi singa yango kaka. Tango mwanza alekaki na Egypte abebisaki ndaku te ezalaki na makila e tango Israël alekaki po adétruire Jéricho, Bible lobi ndaku wana ezalaki détruit te, pesanga ma bien po akangisaki vie na ye na Kriste, akangisaki famille na Kriste, pesanga ma bien na otuna yo okangisa vino na Kriste tamu solobi na nga oui siko famille ekangana na Kriste mona non. Bien aimé yebisa na koyebisa te metia singa ya mutani. Alléluia. Kangisa tia makila Yesu inir na kufa Jésus oyo epesa biso bon moyo. Bien. Rahab siendo ramera pero tenía oído abierta. Rahab agi mwasa nduma me azalaki na matoi ya kofungwana. Tuna ndeko. Tiene oído
abierta. Leloka, naza spirituel. Moutazolo baza spirituel, mais matoye kangama. Bien aimé, un homme spirituel, eza mutu oyo, matoye fungwana. Esaïe chapitre 50, à partir du verset 4, ozo kita. Jésus, o Esaïe azo banabiso ete, nzambe afunguli ngai matoyi, pona wako yoka, lokola moyekoli. Bien aimé, Jésus, bafungula ke matoyi, eza type ya koye ba ko recevoir. Bien aimé, sokozo ebi ko recevoir te, eza difficile au kota na action. Bien, Rahab, sendo ramera, perotenia, oído abierta. Romanos 10, versículo 17, la fe es por oír y el oír por la palabra de Dios. Romanos 10, 17. Babi, kondima eyaka na oyo tozoyoka eza liloba nzambe, pesa ngame. Bien aimé, tunande wape mene, oyoka kanini. Na kata Jericho, bazali ko yoka, ke batu moko bazoya, peuple moko ezoya, eza peuple moko dangereux, eza libota na nzambe. Et bango tout bakota ki panique. Yango mona ki contrôle ezaki makasi. Et tant des espions bakota ki reverser ki batu mi bali ba pa bakoti aw. Alors bien aimé, ba yoka ki. Bien aimé, yo oyoka kanini? Oyoki ka pandémie ye, ozolenga pona pandémie. Bien aimé, tala ndenge mututu po yoki ka ki coroneza libanda. Nazo ba penanga, tala ndenge ko bangeza. Mais tant que vous des messagers baza awa, tant que vous paroles za awa, tant que vous ancien azotea, ancien connaît azotea, évangéliste Eli, évangéliste Paul, nazo ba pona l'église na biso. Bazotea, yozo mona ga mtazolo beza Paul. Ozolo ba eza Eli bien aimé. Message nyonso oyi wute pa ya nzambe eyaka na condamnation, to jugement, pe yaka na sali oyi za lobiko. Bien aimé. Kolbananga teke nasina bika te. Paul a na biso troba ki j'ai dit na Romains chapitre 13 de verset 11 ozokita Paul a lobi kona biso eza pembeni koleka ta nzondimaki. Alléluia. Bien aimé, sali ekendaka toujours en pratique. Jésus tanga koya soka kuti mutu to mwasi azana robe ezana salite akotikala. Tuna ndeko robe no eza ndenge nini? Ozo surveiller robe na yo et l'unique moyen ya ko contrôler robe na biso eza toujours ko yoka liloba nzambe. Alléluia. Bien, moi swazaki na matoi ya ko fungwana oyo ekokaki ko aider ye akende liboso. Bien. Vemos el temor de Jehová en Rahab, que es el inicio de la sabiduría. Proverbe chapitre 1 verset 7. Vemos el temor de Jehová en Rahab, que es el inicio de la sabiduría. Tomoni kobanga nzambe na kati ya mwasi oyo ya ndumba oyo ezali ebandeli ya mayele. Na bino Proverbe chapitre 1 verset 7. Kobanga nzambe eza ebandeli ya mayele. N'expliquer yango. Mwasi yango ayokaki. Jericho yokaki ke libota nzambe zoya. Alors, ore bazala kobanga Bible lobia kutu bazoluka les despions baboma bango pesa ngama bien. Kobanga ezate, mais mwasi oyo abangaki tant amoni despions ayeba ki vraiment obazoya baza terrible. Alors, Josué chapitre 2 verset 9 à 14. Alléluia. So bani otanga o wano comprendre. El temor hace que la ramera mirar a Dios adquiera una certeza. Bien aimé, kobanga wana ya koyoka ke peuple ya nzambe zoya, ezaki nzambe na bazo ya na représentation nzambe. E kotisi kobanga. Na kobanga wana epesi ye ebandeli ya mayele. Pesa ngamen. Bien aimé, yom to banga o ngala banga nzambe, mo banga basala nzambe te. Bien aimé, obanga bango kutu te. Imagine nous avons grade na yo apesa yo bien aimé qui passer ça combo. Alléluia. Na yo qui passer sima nazaki déjà côté na sala mamutu. Pour na zo mona qui passer en haut. Mais pour na ordre mabele passer. Oui, mais nazaki déjà bien aimé ça là mutu yo akumba ka lem ça na permité. Pesa ngama bien. Aibi ko kumba camion ndia ça na permité. Alléluia. Alors bien aimé, et ça important, Koyamba Liloba. Como todo el pueblo de Jericho, todo estaba lleno de miedo y
perdieran l'animo. Bien aimé, bango nyonso ba perdaki courage. Pour ba yokaki peuple moko ezoya, bien aimé ba renforcer miraille. Alléluia. Donc vigilance. Na ko yebisa yo jour à jugement. Ndako wana o ezaki na elamba rouge na fenêtre, ndako ngo ezaki kangama na miraille, pesanga bien. Mais tant on crie betaki oyebi mam nazoloba miraille ekweyaki mais ndako ekweyaki toloba nanga ndako ekweyaki te. Bien aimé elingo loba soki yo kangisi vino na Christ mukolo oyo jugement kokota na mokili mobimba vina yo kokweya te via famille yo kokweya te soki vraiment yo ndimeli pesanga bien. Yana oyebi so na tongwa lelo kanga singa ya motane na fenêtre ya bomoi na yo. Bien aimé na yebite so osala ngo bio okozela alléluia okozela alors to mona tant to koma na sala m'expliquer yo tant ba lobby na tant o réaliser on a une foi en action. Bien na verset 9 ne la pesa yo Bible lobby yo sei que Jehová os ha dado esa tierra porque el temor de vosotros ha caído sobre nosotros temblamos por vuestra causa. Oki mwasinde azoloba ngana yebi ete nzambe apesi bino mabele oyo mutasola ndanga po ete kobanga bien aimé sinya liboso ba spiba na oyepsa ba mboka mezo banga donc si tozwi mboka alléluia na yebisio kobanga te no temas yepsa ndeko kobanga te mama mutu ozo mona oyo bien aimé nzamba pia biso to sala musala lelo toke na 3 mois toza na salte mais nzamba yebi comment to sala. Alors, et l'autre osenga yo mwana nzambe tangu toko récupérer. Alors kotala ni gauche kotala ni droite. So nzamba pamboli yo bien aimé servi nzambe na ndenga zo pambolela yo. Bima na monde la futilité. Bien aimé toko iko démontrer puissance auto sanango. Nazo biso païen, nazo biso mwasa ndumba. Oyo mutu moko ke azana nuna mbeba ya kozala mupakanu de na kati ba pakano azana nerte pesanga na bien mais ayoki que peuple moko zoza peuple nzambe et pesa qui vraiment eloko mutuya verset 11 hemos perdido el ánimo babito azo yem dazolo balabango tobungisi courage no tenemos ánimo para resistir babia tozali yazolo na bango nyonso ayebaki abia to perdre courage toza suna makasi te ya ko résister to ya ko bunda pesanga ma bien. Alléluia. Bien aimé, tozomona na kati ya mwasi oyo, tozomona vraiment que kobanga nzambe ezaki ebandeli ya mayele. Et après ce motivo, il y a des animaux, de todo el que. Babi Jehová vuestro Dios es Dios na ons karawana de universo o toda la création. Babia pon nzambe na bino azan nzambe ya mokili mobimba. Alléluia. Après cet exemple pour te moni ndenge nini bo sali na ba nzela ba roi so bo beti bango. Bien aimé. Na bi église ezo avancer. Chaque église locale eza na histoire nango. Alors yo mutu atoe obandaki ne bandelité mais so yaki après 6 mois ozane bandeli. Après 2 ans ozane bandeli. Pe mingi tozala na one bandeli basate mais yo zali. Ezola sake yo zana kata vision oyo. Yo moni mambo tozo sala. Alors bien aimé zala si et rassuré que mambo tozo sala eza po nzambe a zwa lokumu. Et verset 12 à 13 balobi como est tenido gracia de vosotros moi ça zo konne koloba. Lokola na zwi ngolo epai na bino igual tendré misericordia de la casa de mi padre. Vous ruego ahora salvará mi familia. 12 à 13. Abia ndenge bomemelinga liloba oya ngolu na zwili yambe liloba ngolu e ndenge moko pe ndaku na ngape ekokota na kati ya ngolu. Bien aimé, azako luka intérêt na ye moko tata linga abika azako linga ameka kokota na ligne ya Yesu Masia. Bien. Versículo 14. La respuesta de los espios demuestra no solo la idea de los enviados, sino también del que envió. Dans Josué chapitre 2, verset 14, réponse est voilà, balobi, tolobi, ils ont l'accès bazalaki na kata représentation yango la tindi balobi no Josué ngolo ba Yosua ngolo ba Jehovah salva. Ndena utagolo ba no Jehovah est Salvador. Bien aimé,
Joshua zaki ko représenter Nzambe na mabele oyo. Monsieur zaki ko kwesa Jericho. Oyo Joshua zaki ko loba yango zaki ko salama. Alors, bien, la fait y sous obras, ou la fait en action. Bien, de verset 15 à 16, Josué chapitre 2, de verset 15 à 21. Nalobi na yo kondima na misala na yango. O kondima o isa kat na misala. La fait y sous obras, ou la fait en action. Bien aimé, na tongwa lelo yepsande ko tika la kaka na koloba te ngana ndima Yesu. So ndima Yesu misala ezomona na te, ondimi ete. So ndima Yesu toujours ko boudé na ko bien aimé tozo balikamba Jericho. Jericho ezobanga po yoki peuple mongo ezoya ekwesa Jericho. Et bien aimé omona na chapitre 6 Joshua telemera bi o nyonso akotonga Jericho akozala maudit. Bien aimé lelo tozo sa l'effort ya kotelemisa Jericho que tokwesa Jérusalem. Mais bien aimé yom to lingo telemisa Jericho et la kelima be toujours les alaka. Ya on a le bino la fait sous obra ou la fait en action. Na bandi na verset 15 tina 21. Los agentes habla del futuro de lo que acontecerá cuando ellos, el pueblo de Dios, pisará la tierra o Jericho. Maintenant, verset 18. Verset 18 au tanga wana. Moi, si on a lobby na bango, na yambi, boy na boye, bo pesa ngai, bo jirenga ke tangu bino bogoya, nde na yambi bino, nde na yambi liloba na bino, na yambi message, bo mangate, pe bo bate la libota nanga. Alors, gage, le bagage, le bandanga. Bien aimé, un serviteur, un envoyé, il faut gage zala. Il faut le remonter à la signe, net le balwat babali. Boye awa, Rodrigo na chanceline. Boye awa pour bobala. Que prenda ayevado batu babala wayebi. Auto pambola pardon. Que prenda ayevado para mostrar el votre matrimonio. Balwa nabiso, los anillos. Pesanga na bien. Gage, signal. Tango monika na musapia Rodrigo bag ezalaka eza non ba pesa ngame chance eza amen. Bien aimé, ezolakisa ke bazali na signe moko boye basalaki ve. Alléluia. Et moi sona lobi ke bo mate e ba yebisi ba bandeko balingi balakisa basala nzamba lobi ya to peso signe lo ba signe. Bible na biso nzamba yebisaki Israël na Genèse chapitre 12 bokota na bandako toyebi na eza 10e ple bobo manyama e bozo makila nyama botia na ba porte tango anja kobebisa akoleka signal ekozala. Alléluia. Tango signal tango kotala signe akobebisa te. Alléluia. Na topesa exemple na pieka exemple ya Rodrigo na Chanceline. Bien aimé baigwano tomona eza na circonférence ya rond elingolo bake bolingo o ezanga suka le pas bolingo ezanga suka pesa ngama bien chance pesa ngama bien Rodrigo. Bien aimé elle est l'autre mona mutu azui bag alata kati yango. Alléluia. Rodrigo bag ezanga bien chance bag na bokati te non ça va amen. Et moi si oyo tamba sololi et tozana verset 18 pesa ngama bien. Alors pour ma kambo ba sololi que on va détruire, il faut gage, il faut assurance. Alléluia. On a oublié que kanga singa ya rouge, na fenêtre ya vina yo. Alléluia. Yepsane kanga fenêtre. Pesanga main, a bien, pesanga main bien. Verset 18, Josué chapitre 12 verset 18. Bible na bangwa, yozo tangu na Bible no. Ba bien, tout atara. Tant so yo yebi mamu bien. Atara est la deuxième, il y a singulier mais il y a futur. Alléluia. Bah bien, yo okokanga, pesanga ma bien. Tout atara et ses cordons de grana et la bentagne. Verset 18. Alléluia, la nanga bien. So on a déplacé au perdre tout. Bah bien, na epo, toza na Josué chapitre 2. Bah on a ba yete, mais ba yeka kotala, ba memi message. Ba tala soki le oni ekoleka. Moi so ayambi parole, ba bien ya yo okokanga. Alléluia. Mukolo biso tokoya. Alléluia. Tango biso tokoya soto moni signe wana ya bage tolobi ke Rodrigo na chance baza moi sina mobali pesa ngama bien tango anja kobebisa koya kotana ba porte bato ba liaki mwana pate Bible lobi so boza muke bobengi ba voisin bakoti abolie botie makila
ange wana koleka. Alléluia. Et bien aimé, oyo tomoni atie singa po a sauver. Ye a mi sauver, a sauver na famille na ye. Alléluia, na descendance na ye. Na auto perso déjà adelanto. Tangu Jéricho ekweyaki, bien aimé, oyebi mamuto lobaka mira Jéricho ekweyaki. Ndaku na ye loba ndaku na ye. Ezaki kangama na mira ya Jéricho. Mais imagine toi, pardon, mira Jéricho ekweyi na cri, mais ndaku na ekweyaki te, pesanga ma bien. Bien aimé nazo kwa sireyo. Yo mtozo kanga ko kangini ngo bako unir vie na yo na Christ. Tangu jugement ko ya bien aimé. Alléluia. Bible lobi tout atara el cordon grano et la bentana. Hébreux chapitre 11 verset 1er. Babia oko kanga. Alléluia. Mais tamba zolo banya ko kanga. Nanu kutu réaction yete azaka d'esprit walandi bango kutu bakimi bakena bango. Bien aimé, yom tozo zelaka omona action. Yom tozo zelaka soto lobit salaboy, yozo bien aimé. Na l'église na soto za post ça ba impresario. Ya mibali na basi. Tozo lo ba bino ozomona ngo black. Et ide na bino zaka yoke no luka musala. Bien aimé, mutu musuba pa pesi charge o mutu musuba pesi charge oyo. Bible lobi boy. Moïse akina kozwa vision. Tanga zwi vision na ngomba. Baïbi seke oko na seku no okuta provision loba amen pe sanga amen bien. Balaki si e dessin modèle. Balobi modèle ona nzanganza amena lakisio kende ko sala réplica. Réplique ngoloba sala ngonde ngomoni. C'est ça la vision. Mais na sende okuta provision. O pe singa amen bien. Provision ngoloba nini? Matériaux ba kotongela, bato ba kosala. E Bible lobi tango tokomi na Exode 25 ba bibo récolter ba makambu provision et alobi okuta bato mayele. Alléluia. Bazalaki na se. Yo lo bate Moïse yo salini bien et nozola ndanga bien. Alobi bien on zoloba na yo. Tomoni action et koti ya mwa sobabi na ye mukolo tokoya. Ali on a mis na Hébreux chapitre 11 verset 1er. Tozoloba lo bango al mateya. La fe es la certeza de lo que se espera. Kondima ezali certitude ya eloko yozo zela. Na partie A. Bien aimé, yazako zelani, tout nandeko, azako zelani, azako zela ke tango jugement ko ya ndaku na ye ekweya te pesa ngama bien. Yango za iko zela. Babaki na iko okokanga. Babi nabi Rahab esperava el favor divino. O gracia por su familia. Azako zela ngolu pona libota na ye. No podía esperar ver el resultado para activar su fe. Pensons amen. À quoi il s'est laté avant à démarrer fait na foi na ye à mon anano que Jéricho mire bani ko kweya Bible bia basaki baturu ti Jéricho mire kweya ki ke ba ko za na tante ya ko kanga singa. Alléluia. Yepsa nde ko kanga singa. Kanga singa na présent. Na tolo bano na fiti atara. Yombino ototanga ko leka batu. Mais na molimo makambwane za ezo kontete. Atara. Alléluia. Bien aimé, na bina yo Hébreux chapitre 11 verset 1er na A. Fait eza certitude ya oyo zozela. Mais okoyiko tango certitude no boza déjà sir que sozwi yango. Alléluia. A activaki fait na ya zela na no mona te koza Saint Thomas te. Partie B ya Hébreux chapitre 11. Ba bina biso balba ke aunque todavía no llegó el momento de Israel pisar Jericó y dentro de la ciudad o llevar el juicio a cabo, debe ser convencido o la conviction de la que no se ve. Babi conviction ya o yozo monate na partie B. Ya on albina yo atako na ne komaki momante o Israel anyata Jericó o yebi nenga onyatela on a 6. Y dentro de la ciudad de Oyeva el juicio a cabo, bakota po jugement nzambe ekokisama. Esa mujer Rahab debe ser convencido. Amen. Tout ça ba non na présent. Na promesse, habifaza na conviction. La conviction au lo que se fait. Non se fait, pardon. La conviction au yozo monate, mais oza dia si bien aimé. Tous autres théâtres pour la vie éternelle. Tous autres théâtres pour l'enlèvement.
mais mutato kansaka enlèvement ngo bien aimé nga ndima te na vie nanga nakomona makambo tomoni 26 000 morts nazo bano les 14 derniers jours tozaki na l'église ko na zuelo 170 morts na mona bon aso to komata na 800 bien aimé to komina ba 26 000 morts et heureusement na otala mwasi mwa bien azo lingo tala sous TVT bien aimé ba pese biso exemple to meka ko changer to activer foi na biso na tongo lelo to sala ete foi na biso et gumba mate foi na biso elemba te des choses ba na biso oya liboso foi ndenge lobaka la fe est la certeza de los que espera et la conviction de lo que no se ve. Alléluia. Yango vraiment mama ya likambo ya foi. Bien. Entiende que la fe sans obra es muerta o sin vida. Bien aimé, moi je comprenais que foi sans œuvre, foi est en action te, ezali foi yakokufa, muerta donc sans vie. Yango tozotea. Bien aimé, un mondimi, ana mwinda, mais mwinda na ye ezo refléter te, vie ezate. Yango ezo le, tozol bagate, sotna tozol bagate, bandite, tozol bagate, biso nyonso. Bible lobia, basi ya mayele na basi ya zoba, loko la Christ azali ko umela, bazali ko nimba, pe balali pongi. Et tout comme il y a un point, il y a réveil. Il y a un point important à réveiller bango. Bien aimé, nga nazo réveiller yo, nga nazo benga, nazo lobake Christ, nazo beta kelelo, bien e pronto el nobio. Bien aimé, tout le monde est en bien e pronto el nobio, ma mbouteillage koti, ba oyo ma yele na ba zuba minda na bango. Comme mutu oyo azara toujours prudent. Bien aimé, l'homme intelligent, amonaga, l'homme prudent, amonaga mabe na musika abombami pesa nga men yango wana Bible zoloba yango o aza prudent azoma ate ko sala nini Rahab oyo azalaki prudent lokola ba 5 sages alinga bongisa ya likambo avant yango ekoka kokoma. Josué chapitre 12 verset 21 page thème tozwaki ayebi boy c'est ainsi. Alléluia. Aujourd'hui on a Bible non Josué 2 verset 21 tout ko développer. Ah bien, ezala bongo ndenge bolobi azongisi. Alléluia. Ezala bongo ndenge bolobi baloba kini. Ba bien okokanga. Tant soto ko ya okokanga singa rouge na fenêtre na yo. Ya lobia ezala bongo ndenge bino bolobi seke nakokanga. Alléluia. Yebsa ndeko nakokanga. Luego naloba 21. Josué 2 21. Luego pronto enseguida los despidió. Ellos se fueron. Alléluia. A libérer bango bake na bango. Abe kozala nde bolobi ke nakokanga. Et continue. Et en a 21. Rahab ato. Alléluia. Ato. Animal ba na présent. Ato. Habite atara. Ato. Loba. Ato. Alléluia. On tozo loba. Ato. Ato el cordon de grana o roco en la ventana. Alléluia. Enseguida pone su fe en acción, aunque tenía tiempo que sobra. Alléluia. Bien aimé, atazak natan, ago atar, pour baroyanal bayete, mais à côté fois en action. Albia, albina embadi, nakanga, loba, yepsandeko, embadi, nakanga singa. Alléluia. Yepsandeko, nakanga singa. Bien aimé, tamba yebiso likambu yozo zela, ozotala, ndekoyo atiaki nini bien aimé bagopi oso banseignement bansien ya makambo ebele bien aimé zala mondimi oyo adepandaka na mutu te bien aimé nga nadepandaka ni na mwasi na nga ni na mutu alors atake toza nango te mais susi na biso eza komotive bato babengi biso tomotive baange batémoin oyo bakendaki komotive bien aimé bamotivaki basovaki mwasi ya ndumba oyo aza mopakano ezaka image ya bapayen. Bien aimé, va sauver qui est, puis va sauver qui famille. Et moi, si on monte à côté de la lignée à Jésus-Christ. Alors, bien aimé, les hommes important. Et ya, ato el cordon de grana en la betana. Enseguida pone su fe en acción, aunque tenía tiempo que sobra. Et ça, ndeko. Atata izana no me côte sa foi na yo na action. Bien aimé, et ça vraiment mon touya. Bien, tout le côté na conclusion.
Josué chapitre 16 verset 22 à 25. Tokotanga yango po tokende kokota na conclusion ndenge makambo esukelaki. Alors toyebi yango esukaki ndenge wana Bible na biso boye na chapitre 6 déjà bakoti oyebi yango mira Jéricho ekwei bakoti na lobi 22 à 25. Mais pour tokoka ko comprendre na bandika na 21 Bible lobi y destruyeron a filo de espada todo lo que en la ciudad de había, hombre, mujer, joven, viejo, hasta los bueyes, las ovejas y los asnos. Bien aimé, miraille kwei, tant ba gisement nzambe, et ba côte na Jéricho ba bien ba bomi, ba détruire nyonso na mopanga oyo ezaki na kata ville, bato, mibali, basi, ba jeune, ba mikolo. Ndenge tomona pandémie ezosala eza jugement bien aimé jugement edétruiraka tout oyo biso tozomona liboso asa los bueyes las ovejas y los asnos. Verset 22 pa tobandi babi mais hommage Josué dijo a los dos espías que había reconocido la tierra bango ka bazalaki na mission wana po bango basalaki reconnaissance na mwasi wana bien aimé lelo biso tozosala reconnaissance na monde nyonso tozoteya tozoloba nyonso anabisa ko Joshua elingoloba Josué elingoloba Yosua elingoloba El Seigneur au Jehovah et Salvador. Bien aimé tomoni yeka Josué alobi ma Josué dit a los dos hombres que había reconocido la tierra entra en la casa de la mujer ramera y haced salir de allí a la mujer muasuana y todo lo que fuera suyo como lo hurraste. Bien aimé balobi basalaki ve abi bokota na ndako ya mwasi wana obimisa po nini loba po singa ezalaki ya kokangama na porte na fenêtre. Alleluya tuna ndeko singa ezalaki kokangama oza na union na Kristo o kaka ngamo ndimi na pandémie oyo okomi kosambela oui tosepeli ndenge okomi kosambela mais kozamo ndimi. Alleluya bien aimé liloba sans parole eza liloba par prière sans parole eza prière te. Alléluia. Obanoloba makambo ka yozo moni zo yela yo non. Bien aimé faut na fondement. Fondement ezali loba nzambe. Alléluia. Bien aimé certitude. Moi so andimi. Abi awo ça va message to moni ba bikota bikisa mwasi itodo lo que fuera suyo como lo hurraste. 23. Y los espías entraron. Mas pa musales o continuer. Sacaron a Rahab, a su padre, a su madre, en la 23, a sus hermanos y todo lo que era suyo. Y también sacaron a todos sus parientales. Au moment où continue, ils le pusieron fuera del campamento de Israël. Bien, bien aimé, tout na sunde, okanga singa, tozo zile okanga, o tozo lobawa, pozo mona oma solo, teza ma solo, teza réalité. Jéricho, eza qui voué à l'interdit. Et quoi y a qui? 24. Y consumieron con fuego la ciudad y todo lo que en ella había. Batumbi ville mobimba. Jugement zambe kweka na Jéricho. Solamente pusieron en el tesoro de la casa de Jehová la plata, el oro y los utensilios de bronce y de hierro. Ndenge luwe zalaki. Omona yango yango akan azwaki biloko ya bombi yango. Alléluia. Et mission na biso za so ba bi boma nyonso boma. Alors, wana ezali solo na biso talelo versa suka. Mas Josué salvó la vida a Rahab la ramera. Bomoni yem tabiki saki. Alléluia. Poso ki abaki te atal sala ki fait boma ye bien aimé. Loba na sala ve na Nzambe. Bien aimé so sala ve na Nzambe. Nzamba change la parole na yete. Oh, mutu mo ba te to boma ye kaka. Aza makila ba pa ye aza pe ndumba te bien aimé. Oya go fingo ndumba, wago fingo mwasi mabe, wago fingo mobala mabe. Soko sala ki ve na Nzambe loba na sala ve na Nzambe. So bien mo sala ve na passer kando te. Ngana zanana kiso kelso yo. O sala ve na Nzambe. Bien aimé, singa oyo kangi na kata fenêtre na yo eza makila ya Jésus. Alléluia. Eza vie ya Jésus. Okangisi vie na yo na Jésus. Okangisi vie na yo na ngate. Pesa ngama bien. Alléluia. Alors bien aimé, mutu
akoya ata changer vie oyo sala na nzambe. Et la vie d'Arahab, la ramera, à la casa de su padre, na otanga 25, y a todo lo que ella tenía. Y habitó ella entre los israelitas hasta hoy. Alléluia. Ye akoma kinini, mon bien-aimé, biso ba paele loa, tokangana na Israël, bien-aimé. Tokangana na peuple Eli, ya nzambe, te ya terrestre. Biso toza peuple mo to koti. Alléluia. Alléluia. Hasta hoy. Por cuanto, para ese motivo, escondió a los mensajeros que Josué había enviado a reconocer a Jericó. Pensando amén bien. Amén. Bien, otro solo baboye. Jericó niega la entrada de los mensajeros, cae en el juicio divino. Pensando amén. Bien aimé, Jericó, eboyi, ba mensager ba kota, katna Jericó. La Bible lobi ezalaki ya kokangama contrôle. Bien aimé, yom tozoboya. Nzamba kota na vie na yo. Nzamba kota na famille na yo. Alléluia. Okokwea na jugement. Lobo okokwea na jugement. Kai ne luiso divino. Bien aimé. Bible lobi na biso boy. Soki nzambe abateli te. O bazo kenge ba usala musala ya pamba. Jéricho chapitre 6 plan na otoloba. Omona ke contrôle. Mutako bimate mutako kota te. Hein? Bien aimé, nzamba nginda kota na vino, yepsa ndeko nzamba nginda kota na vino yo. Bien aimé, Bible lobi ya, Jéricho eboyi ke porte moko fungwana, opportunité moko fungwana. Alléluia. Eba koya kina jugement. Yo ndeko, ozoboya message kota poni muraille ezali na biso miraille wana ezaki somo. Eyo yebi ke miraille koya ki kaka na cri. Mais ndaku o bakangaki singa wana mutane ekweya kite lobe ekweya kite. Osoko imagine ndaku ekangami na miraille ekwei o miraille munene ekwe ndaku etikali bien aimé vina yo soko ekangami na Jésus. Alléluia. Okokweya jamais. Alléluia. Bien aimé kozalaka ate pozo mona to sala makambo na profiter na osepela makambo ezoleka na église. Bazo sambela s'animer bosali oyo ba continuer, c'est ça la parole de Dieu. Ko sala yango peteka po ba mono zo sala yango sala ka yango po changement kota na vie na yo pesa ngana bien. Bien aimé, tant peut obima continuer vie oyo yozui. Alors, bien aimé, vie à sacrifice, bunzambe za vie à sacrifice. Pour la lobia to sacrifier ba corps na biso lokola sacrifice vivant. Alors, on ne peut pas sacrifier et logo so que pesa on sacrifice ça ko boma pe ko pesa. Ko pesa on nzambe ko offrir. Alléluia. To offrir banzoto na biso lokola sacrifice vivant. Oh, tant to offrir banzoto na biso il faut to boma yango. Ko boma na bunzambe ngolo ba to mibomi to longo ki bumoto na biso ko ba ki bomote ko au nom de Jésus. Lo ba ki bunga ko au nom de Jésus. Lo ba na be ko lo note ke ko lo na bine ko au nom de Jésus. Leo to koma mutasambela kame kibu bango. So kaza mungala ki mungala, so kaza muzombo ki muzombo, so kaza ekoloni ki chinois, bien aimé ekweya au nom de Jésus. Yango to lobi Jéricho niega la entrada de los mensajeros cae en el juicio divino. Bien aimé, yom toza Jéricho. Babi Jéricho eza ville moko eza voué l'interdit. Bible bezaki na mutu moko autaki na Jérusalem. Abimi na Jérusalem. O eza likolo bani kokita azozonga su na Jéricho. Alléluia. Eba miyibi bakangaki ye. Bien aimé babetaki lokola kufa. Et omoni basala nzambe baleki basote ye mais ezalaki na mutu moko lobe ezalaki na mutu moko le bon samaritain ayaki alokotaki ye asukulaki ye asisaki bapota ake kobombe quelque part. Alléluia. Yo mutu oyo olingi kozonga esika babimiso Rahab babimisaki ye Bible ototanga batie na campement ya Israël ti lelo mais soki ye mo abeki na zonga na Jéricho Bible lobi oyo akolinga atonga arebati ba français no ba français Jéricho akozala na malédiction. Alléluia. Bien aimé kotongelingo bakate kotongelingo bakozonga lisu na Jéricho. Yo mto lingo zonga na Jéricho yo mutu ona confinement oyo o changer o tie déjà pas soko zongi problème ekozala. Bien. Rahab recibe los mensajeros toto ba de Jéricho aboyi
mais mwasi wana Rahab recibe los mensajeros, recibe la salvación o la liberación y asegura el destino de su descendencia o familia, encontrando un lugar en el linaje terrenal de Mesías. Matthieu chapitre 1, verset 5. Nalobana lingala, d'autres bama castellano. Rahab ayambi ba messager, ayambi lobiko, le ayambi lobiko. Et assuré destiné ya famille na ye. Azui esika moko na ligne to famille oya mabele ya Jésus-Christ. Alléluia. Na bino Matthieu 1:5 au mona Jésus-Christ est fils de David. D'Abraham azokita au mona na Matthieu 1:5 au mona komba mwasi o. Alléluia. Non seulement a azwaki lobiko mais asiraki pe famille na ye. Alléluia. Et kota netotolo bano kede boise babi crée na bano acte 16:31 crée. Tout sera salve, tout et toute famille. Alléluia. Bien-aimé, yem ta siraki yango. Bien-aimé, kuba nous avons été au Kenya en église, vous ont minimisé, nga la sala kananga ilo côté, église ango, patati patata, et yo bika, mona mwana no abika te. Alléluia. Yo ke no sambelaka, oyebi vi ya mwana no, oyebi vi ya mobali no, oyebi vi ya mwasi na yo. Bien-aimé, nga na oloba noawa, nga zai ko vagabonde. Nazaki lokola kaina bitambula tambula na ba verset na ngebele. So la meli masanga baso kotika ngana batu basimbinga na loba na makambeleka awa. Alléluia. Et batu ba mo utiliser nga muta ba verset. Alléluia. Mais moi c'est ngazaki ko sambela et a priaki ngalelo na za pasteur pesa nga amen. Alléluia. Bien-aimé na loba na makambo yo eleka na vie nanga. Bien-aimé na loba na 96 et n'a pas récupéré l'identité dans 1996. Alléluia. N'a récupéré l'identité. Pour aller dans Moutumoka Yambaki Ngolu. Alléluia. A côté ça on a ndako biso tozali. A kanga ki singa ya rouge na fenêtre. Na zo ba vinanga. Ya na zo sengo kanga singa ya rouge na fenêtre ya ndako na bino. Alléluia. Ata el cordon grana en la ventana de tu casa, de tu vida. Alléluia. No espera mañana, così la lobite. La vida de Cristo no debe alejar de ti. Bien-aimé, cordon wana na bisaki yo eza image ya Jésus oyo azalaki na apparence te. Abia eloko pamba oyo bato bazokotala kaka na Jericho po bazalaki komona tala basandumba oyo okisi na ye akanga singa rouge o mandone zero de tozawana pesanga me bien pesanga me malamu master pesanga me oyo azawana pianga me mama bibis. Alléluia. Et soki pe bande kwa mibali bo pesanga me yo kabati tala oyo akangi singa rouge. Alléluia. Nanda kuna bien-aimé todo yoka message. No espera mañana. La vida de Cristo no debe alejar de ti. Bien-aimé, soto lobi mwasi mutaza kokanga, famille na iba tatani, tamusu beba za osambela na bango te. Ndenga na lobino, nga za osambela na tika na nga, pote melanga. Alléluia. Mais mwasi na nga zwaki akangi singa na fenêtre, pesa nga mea bien. Alléluia. Bien-aimé, c'est ça la parole. Como Dios vulgó Egipto, pero salvó a los que estaban dentro de las casas con sangre, los que valorizaron la muerte de Cristo. Todo lokola Nzambe ajijaki Egypte, abikisaki ba onyo bazaki na bakati ya ndako oyo ezalaki na makila likolo oyo bavalorizaki kufa ya Yesu Masiya. Kufa nayo ebikisi mokili Golgota masweko kisami. Alléluia. Bien-aimé, soko za na image wana kozalaka ateke pandemie peso rythme me koti sayo na bunzambe. Bien-aimé, okozala ndako ezoyamba batu même oza musika même na ville na no batu basambelaka te. Bien-aimé, yo kokozala Rahab ya ville wana. Nazo yepsa ndeko moko na tamsu na ville boza lilobe za te zala Rahab ya ville wana.
nazobisa ndeko moko ntango soza na mokili moko oyo liloba ekufa me yo zwa singa na ntongo alelo okanga na fenetre na yo. Alleluya. Ebenga bafrase bakota okobikisa mboka wana. Pesanga na bien. Si Egypto i Jericho kayo ne luiso divino na bino soke Egypte na bino Egypte na peso de Egypte ekweyaki na jugement nzambe o batiaki makila babikaki ozala nani soki Jericho pe ekweyaki na jugement divine un dia este mundo será juzgado por el sangre de Jesús que pisotea. Na bina mokolo moko mokili oyo ekozala juge pona makila ya Yesu oyo bazoniata. Pesanga me bien. Bien aimé soki nzamba asambisaki Egypte asambisi Jericho. Bien aimé mokolo moko nzamba akojuge mokili oyo pona makila ya Yesu oyo bango bazoniata. Tozomona ba pandémie mais mona mutu kutu azeba teke nzambe azana liboso ya makambo nyonso. Bible soki nzambe abatelite o bazokengela bazosala mosala ya pamba. Alléluia. Bien aimé yango na memelaki o message oyo na bino kekanga singa ya rouge na fenêtre ya bomoino na bina yo ete simba bomo ya Jésus makile lingo ba vie simba vie ya Jésus kangama na vie ya Jésus vie na biso eza na valeur te. Mukomo biso tozaki touta ba Afrique toya ba poto avec ba verset donc zolo ba on la mai mais to koma kiawa to kansa ke rope za paradis ya to bandaki na ne bandeli ti to kom ngana koma ki Samson ba verset zo bima mezana ezana sens te. Bien aimé oyebi Samson akoma ki ka iloko kosakanela alors eyaki na mokolo moko singa ezalaki na fenêtre et singa wana yango esalinga awa. Pesanga ma bien. Nzambe papa na biso na lola oza malamu yaya o mosika touti pene tokokende kotambola Yesu nde lisungi o mosika na uti pene na kokende kotambola Yesu nde lisungi kolo na bolingo kolo na mawa kolo na bolingo kolo na mawa. Nzambe papa na sona lola sala biso nzambe message otoyoki soki olbaki ete tokanga bongo tokanga mais sala biso banda kokanga yango tobanda kolie vi na biso na yo notozela mokolo tokomona jugement komi pembeni notozela mokolo tokomona bapandémie notozela mokolo tokomona ke bafaux Christ babimi notozela tomona basigne mais yo lobi lelo oyo tokanga yango kwake yo lobi na fitir mais totia foi na biso na action. Pambola oyo nyonso ayoki liloba oyo pambola oyo nyonso nzambe ala kati na liloba na yo un jour tozalaki bapayen mais Bible elobi na biso ete oyokelaki biso mawa e okangisaki biso na peuple na yo lolenge ozwaki Rahabe okotisaki ye kati na libota ya Israel e okosaka te akotaki na linage ya Yesu Masiya. Pambola ndeko moko to mosusu ayoki message oyo anime moto oyo akotaki na dépression telemisa ndeko moko oyo à travers pandémie oyo conscience ezongi na vie na ye tikete na tongo lelo ndeko yango akanga singa ya motane na fenêtre ne to azwa vie na ye aliye yango na vie na yo Yesu Masiya azwa vie ya famille ne aliye yango na yo Yesu Masiya po ete mokolo ya jugement okoloba ete lobiko yozala. Bible lobi ete soki Sodome na Gomorre bayokaki liloba oyo génération oyo ezoyoka elingaki kozala vraiment lobiko yango nzambe omemeli biso parole oyo pona génération oyo bayoka parole oyo tozalaka bata basentiment te nalobi singa mais nalobi singa te nalobi vie na yo Yesu Masiya ezala lié na bavie na biso na bafamille na biso ezala lié na bababa pambola bandeko nyonso oyo baza kopesa message en direct à Facebook. Merci nzambe po ozobongisela biso avenir ya malamu papa olagaki biso Babylone olagaki biso ke dans 70 ans tokobima Seigneur toyebi kadna na confinement oyo tokobima Seigneur tant tokobima vie ezala ndenge moko te reste a journée na maboko no. Merci nzambe mpona mokili mobimba merci nzambe mpona bamessager na yo
oyo nyonso baza lokola les deux messagers oyo bakotaki na Jéricho tika ete nzambe bamessager na yo bakota kati na Jéricho. Merci nzambe lokola bamessager na yo bazwaki parole bakendaki kofungola mpunda na mwana mpunda permettre biso tokota na bajeriko tokota na bamboka nyonso mpo tofungola bato bakangama. Zwana lokumu totomboli kombo na yo totiki nyonso na maboko na yo papa na kombo na Yesu lokola moto moko biso nyonso totomboli maboko na biso likolo tolobi victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko.